tous les servants et serviteurs de Dieu qui ne cessent de nous bénir au travers de cette émission. Vous nous suivez partout, vous êtes en Belgique, Londres, Suisse, Hollande, partout vous nous captez en Europe, en Amérique, en Asie. Que Dieu vous bénisse, nous vous aimons beaucoup. Vous nous suivez à Mbanza-Ngungu, Kasangulu, Kisantu, Lukala, Kimpese, les amis de Congo Central. Je vous aime beaucoup, vous êtes à Mongali, Poto Poto, Makele, Kelem Filou, Mpila, vous êtes aux deux tours jumelles, les amis de Brazzaville. Je vous ça disséminé dans toutes les 24 communes, que Dieu vous bénisse. Les amis de la radio, vous nous suivez sur le 97.1. FM, nalingaka bino trop. Et comme vous le savez, c'est Tonton Espérant Kassongo qui présente cette émission. Je vais recevoir pour vous un serviteur de Dieu. Il n'est pas présenté. Il y a certains qui l'appellent le showman de la musique chrétienne congolaise. Alors, je vais d'abord vous laisser découvrir l'artiste. Le temps pour moi de me préparer pour le recevoir sur ce beau plateau. Voilà, je crois, il n'est plus à présenter comme je l'avais dit tantôt. Il est maintenant Tata Mapassa, père doublé. Moi, je l'appelle affectueusement Ya José. Bino bien ngakaye les showmen. Ya José, voilà. Babi Corona zana non. Il faut respecter. Ya José, boni. Bah oui, très bien, Espérant. Bandeko ba mona okala. Vraiment, je vous aime beaucoup, bandeko na ngai naye. Ngai oza ndako na ngai, er moso na bungi moke. Eza juste kokende ozonga kaka ba reculer pour mieux sauter. Hein, le quoi c'est toujours là pour sauter donc yes. Voilà, je sais prendre place. Voilà, merci. Je vous rappelle que nous sommes en direct de Siloé télévision, donc Banderoa Radio, hein, Banderoa Radio, numéro ezali 082 19 64 322. 82 19 64 322. Wana pona bandeko ya radio, ya José. Ouais. Boni. Ça va et Dieu fait grâce. Lelo yo tozokumisa Nzambe lisusu azongisaka pe mana bomo, il faut se dire espérant. Ba tebele ba perdre ba moyi bomo na bango hein. Ba nda tokabwana na yo wana kutu ba geste barrière bandina mpena te. Et ti lelo yo na ya kozonga lisusu mwa moke awa avant de bien ba geste barrière. Sincèrement, il peut perdre beaucoup de gens. Na kata malade ba corona oyo. Mais si nous persistons, espérant, faut dire merci à Jésus. Parce que Nzambe nde muta bombi biso kitoza lelo awa. Donc nous sommes précieux dans maboko ya Nzambe. Donc je suis précieux, toi aussi, oza précieux dans miso ya Nzambe. Donc tant que tele makawa, s'il faut parler de Jésus, tolobela ke bien. Parce que c'est notre soutien, c'est notre Dieu. Ya monga so na ina plateau na yaka lokola combattant parce que na zone ndima ke force na longo na nga na ndako tina yawa, c'est Dieu qui me l'a donné. J'aime beaucoup bandeko balingaka biso et bino talaka bino sambino. Voilà, bandeko déjà na annoncé na une émission na radio, na annoncé que na zo yamba ya José, bandeko radio j'ai ba poser ba question nanu ko to de loti. Te zela nanu. Ba question na mo kaka. Te to yamba ba question te biso to loba nanu. Te, wana c'est bon, le to tanga ba message mingi mingi te. To loba no po moni. So to yambita to yamba mingi mingi te. Amen. Voilà. Ya José. Mais depuis concert, il y a Souka, il y a, à part, il y a Showbuzz, mais concert populaire, oui, Salamaki na échangeur. Na échangeur, Na échangeur à limite. Ouais, Béni, to banaye na Béni. Ouais, Béni. Yondo bete ki mutali boso, er ba déconfinaki. Ba déconfinaki. Après, o memi biso na échangeur. Na échangeur. Après, to ye na Showbuzz. Na Showbuzz. Mais tiwana ya José, to moni yo calme, hein? Non, mais faut calmer, ça là, parce que nga la soutenant toujours maloba chef. Et à permettre na nous teba concert ya libanda ezala lisusu. Lokola to yokaka ye, donc nous n'allons pas kosala yango ti ba coulever ba mesure wana yaya. Toza ba congolais et puis il faut ko préserver ba ndeko. Baya te baya kozwa corona na concert na yo. Yaki na concert ya José ne malade ezwaki nga kuna. Non non mbadi. Et je vais respecter le principe. Donc to bomba na ka nzoto ti ba coulever ba mesure. Ngongo yango yango. Nzoto pe yango. La vie, Dieu m'accorde encore ça. Donc, obanga na bino te. Depuis ebisaki biso que nous ne sommes pas maudits. Tout c'est la paix. Non non non, bato balaka. Okomi na batamila. Tala, tala. Okomi na batamila. Non non non, tamla iwapi. Je suis pas maudit ezalaki décembre passé. Oui. Décembre passé. Kutu na non, oyebi ke nzembo, oyebi ke album wana nasali mpe na promotion yango te. Jusque là 9 chansons etikala nano, nasali baclip te. Ti lelo nasali yango te, faute de moyen. Nazozela Nzambe apesanga mbongo, nasala tous les 9 clips, na balansa yango na télévision, na kotia yango na baYouTube, nde bakomona ya encore à boire et à manger. Na botalaka à droite, bino otalaka je suis maudit, je suis béni. Kutu na la comparaison n'est pas raison. Nani ekogumama trois biloko kaka, mais neuf, tonton Espera, neuf nanu botali te, neuf. Mais ya José, tika na naloba, nazali na besoin na poser question na nsima, mais yo moko ozopesanga babrèche. José Nzita azoloba faute de moyen. Bien sûr, faute de moyen. Omoni ozokosa batéléspectateur na auditeur. Espéraka songo, moi ntango confirmé eyaki, nazwaka mbongo, natindaka na Chine mpo basala baCD. Siko nanga na cope, na okende Point Noir, na okende Angola wana avant confinement wana. Ekuta eyebana te corona ekoya. Sikoyo ntango confirmé eye, bacope nyonso wana ekale. Entre temps mbongo nyonso naki nango seke wapi? Chine. Kasi natikala impiaka te. Soki ezalaki bandeko na ngai dans le Seigneur te, bana Nzambe oyo balingaka ngai, bana Poto, Nzambe apambola bino. Sans cela, me ngai nakufisa. José Nzita, Fatshi Béton. Te, yoka na biso. Omoni wana okosa biso ya José Fatshi Béton. So olobi bongo, na olela. Olela ndenge nini? Prêt nabimisa bama ya miso na plateau. Olela ndenge nini, José Nzita? Aujourd'hui, si tu nous dis à la télévision que manque de moyens, moi ça va m'étonner. Ya José, tomona yo et puis bino mikolo oyo bolingi su musique te, bongo même bapoliticien. Entre nous, c'est une parenthèse, bongo bapoliticien, bino nyonso bozaka nsima ya chef de l'État. Bino tomonaki bino na investiture, tomoni bino na bajournée chef de l'État organisaki, tomoni bino nyonso wana. Bobosani même na AMCC ezalaka, bino nyonso bosangani place wana. Mais lelo José Nzita azolela ke ya José oyo opesa bato mosusu kanda. Te. Bazomona mpenza na mokonzi ya mboka ere nyonso. Espérant Kasongo, toa bana Nzambe te, toza mpe liboso ya bana Nzambe. Nous ne pouvons pas venir ici à la télé mpona kosakana na bamélomane oyo balingaka biso ici, baintellectuel bavandi liboso ya télévision en train de nous regarder, bazotala biso. Donc so toya awa, toloba makambo eza yango. Soki otuni ngai naliaki to naza moto ya mbongo, ngai na olela, je veux pleurer. Naleli na télévision, nayebi te moto ayo apangwisanga mai ya miso so auta wapi. Mpe nakolela, nakoboya mpe kotika kolela ngo, nakoboya ti bokata émission. Ça veut dire quoi? Mboka na biso oyo eza mboka oyo esengeli plus bato bazwa bolingo makasi. Les gens vraiment n'ont plus l'amour. Oyo la Bible dit: dans les derniers jours, l'amour de plusieurs se refroidira. Nde makambo nga nakomona na mboka na biso oyo. Oyebi, nous avons un président social. Nakangi misu na oloba yango, bato baza na présidence bayoka ngai. Nous avons un papa social, nous avons un papa bon, nous avons un président congolais, nous avons un président lokola vie ya quartier. Oyebi, mokolo ya liboso nakutana na président ezalaka, merci frère Mike Kalambai, ndenge asangisaka biso na nzembo ya Congo uni oyo ememaka biso liboso ya président. Oyebi ke le président m'a appelé, basilisi bato baoyemba, mais le président a demandé frère José ya koyemba. J'ai pris le micro wana, mwasi na ngai na nabali ye te. Nayebisi ye: mon président, je me marie le mois prochain. Sans nasala nzembo ya Congo nouveau, sans nayemba ata nzembo moko, sans rien. Le président me dit: ah, tu auras un gros cadeau du président. Oyebi, nayoka makolo na motu elenga ngai. Wana bi tu auras. Eh, tu auras. Et puis nazwaki mpe, oui. Na suka bazwaki madame Lina, abengaki ngai, apekaki ngai mwa koli na ngai. Kasi so nabala mpe na ngai, nabala na nini, kombo nango nini, na kombo nango na Béatrice. Libala kitoko sukali ndenge wana, c'est grâce à mon président. Donc so nalingaki mingi, eza d'abord mpo apesanga cadeau wana, parce que nasala effort te, mais akabeli nga kaka boye. E mbala liboso na vie na nga nazwa cadeau ya président na mboka na banda naza na 50 ans, nakomi na 50 ans, nakoki 51 ans, mbala liboso président mboka wa Congo akabelanga mbongo. Fatshi. Ozomona eloko yango, bamosusu bayebaka te baaffinité ekolaka ndenge nini. Moto ya malamu, soko eza soko enseigner moto, moto ya malamu ekokomisa moto mpe aza pembeni no moto ya malamu. Ozomona, donc à partir ya wana, j'ai remarqué, on dirait réseau moko boye efongwama ya présidence na ndako na ngai. Ekoma sikoyo baévénement nyonso président kosala, on dirait bazosouffle ngai nzembo. Ntango akabeli nga mbongo wana, esali ke mwasi na ngai nabali ye, zemi na zemi wana, bu zemi, ah, tokende échographie, boma mapasa yango nini, mwasi na mobali. Ngabi ah, ah. Nayesi mwasi na ngai, omoni moto ape biso mbongo, président Fatshi, baza mwasi na mobali, baa mwasi na mobali, toyebisika tokokende te, il faut topesa bango bandoi. Mokolo président ayambaki nga na ndako, je me souviens, yoka nga nayebisa oyo sango esika nakomi kolela, tika nayebi soko nakolela mai ya miso. Président ayambi nga na ndako, ayambi nga chez lui na bureau na ye na ndako. Ah, mon président, humilité oyo tikala nango, babebisa yo te, mon président Fatshi. Oyebi, ayambi ngai, président abenga ya José, nakota boya José, excellence ya José bien, et puis napesi ye mbote, nayebisi ye: président, oza loboko ya bien, opamboli ngai na bali e mwasi na ngai azwi zemi, bana mapasa. Président abinanga: ah, mais wana Fatshi na Denise. Président aloba nanga bongo, nayoki nzoto malili. Ah, nayembaka mo, napesi bana wana Chilombo nani akele nde nazalaka awa, naza moluba mais naza mokongo, mais nazalaka na mwana moluba na ndako na nga, Chilombo nani akeru aza na ndako na moswahili na kati. Vous comprenez? Ntika baintimité ya biso na président ebanda yango wana. Omoni, or ti bamakambo ezosalama wana, le monde n'est pas content, bato bayaki pembeni pembeni, baosepela te. Je n'accuse personne. Ozomona malamu sikoyo ntango président Bato bamemaki yo to? Je ne sais pas. Bafungolelaki? Je ne sais pas, nayebi te banani. Esali que président abengi nga, abinanga: bon, lelo naza na melai kisi oya. Ayebisi protocole ne moko, ayabi: mema ngai, bobenga ye samedi, naza na bato oyamba te. Joseph, viens, je te bénis le samedi. Espéra makambo otuna ngai yo na nalela yango, nazoba sikoyo. Le président a dit: Joseph, viens le samedi, je vais te bénir, tu mérites une récompense pour tout ce que tu as fait. Wana nzembo Fatshi Béton. Oyoki? Espérant naokende, nabondeli na mwasi na ngai, tosambeli, nabi nake pa présidence. Papa Héron Ilunga, le conseiller Héron aza wapi? Bato bakomona conseiller Héron, bayebisa ye Nzambe apambola ye, akufa lelo te. C'est le conseiller, le seul conseiller qui m'a amené à la présidence, le conseiller Héron Ilunga. Atie nga na mutuka na ye, alobi: tu dois arriver chez le président. Le conseiller m'a amené là-bas, nakoti, tosololi na président. Le samedi ya rendez-vous, naozonga boye, tokoti na présidence, batie nga mpe na place wana, navandi, naozela président na ngai ayamba ngai mpo apambola ngai selon ce que on s'était dit. Wana ye moko moto alakaki yo? Ye moko alakaki ngai, abengi ngai, nake na présidence mpe tokoti. Navanda na présidence banda 21 heures, nabimi na présidence 1 heure 45 minutes. Bayamba yo te? Ce n'est pas le président, ce n'est pas le président. Le président m'a fait venir. Natalaka boye, protocole moko ake, akoti, akengeli nga, azongi. Mosusu akoti, atali nga, azongi. Mosusu akoti, aye kokengela nga. Ngai, bato bazo kokengela ngai awa banani? Et après troisième tour, moto ayebisa nazali awa, nauti Lemba, nakoti Limete, bato bakanisaka ndako ya Limete wana Fatshi tasombela ngai. Les gens me donnent plus. Ah, mais c'est normal, il y a José Obeta Batou. Tala ngai na biso. Les gens ne me donnent plus d'argent quand même. Ato sengi mutu mbongo, akabelo lisu te. Bayebi ke Fatshi apesa mbongo. Ata nasengi mutu 100 $, bapesa ngai. J'ai souffert. Bana na nga bakoma kozanga même miliki, bando ya président. Nayebi te, koloba bongo te na biso. Soki olobi bongo, na kolela. Et après baobimisa nga na une heure, bayebisa nga: "Le rendez-vous a été mal pris." Nabi: "C'est pas moi qui ai fait le rendez-vous, je suis le président m'a fait venir." Est-ce que nde bozobenga na ngai awa, mokonzi ya mboka ayebi ke naza awa? Po soki ayebi nazali awa, akoloba na nga ndeti mokolo wana, le mercredi, il voulait me recevoir. Alobi: "Papa José, je pris des médicaments, nakoyambo lelo te, viens le samedi." Soki lelo mpe amoni aza na temps te, akoyebisa ngai: "José rentre et revient mokolo mosusu." Mais ntango bozobala ngai bima kende, bozobimisa nga boye, est ce que le chef sait que je suis là? Est ce que ayebi ke bozobengana nga boye? Oza barévélation, José Nzita. Nazoloba yango boye mpo nalembi. Oyebi, nabombi yango mingi. Nabombi yango trop. Je voulais dire ça pour que le président sache qu'il y a des gens à côté de lui, bavandi wana, baosunga ye te, baye mpo basunga ye te. Mingi baza na présidence wana, je n'ai pas dit tout le monde, hein. Certaines personnes baza wana, baza mpona kobemisa président sango mabe. Mais ya José nana comprendre nga makambo lobi, epesi nga mwa vertige, mais je vais comprendre un truc. Outi opesa tout à l'heure awa merci na bato oyo baaidaki yo, oyo baorganizaki rencontre ya yo na mokonzi ya mboka. Mais puis après, ya José, olobi lisusu que bato, certaines personnes qui sont autour du chef d'État, parce que ce qui est vrai entre ntolo bango, on reste dans le cadre musical. Soki ozalaki américain, na nzembo obetaki ya Congo Nouveau, nde ero José Nzita afotama na Benclair, ero fotama na Navigator, peut-être ya série ya sikoyo. Mais ekomi so bato ya présidence bamemaki yo, ezali entre vous les musiciens. Non, wana moto ya présidence aza musicien. Yango nalobi. Mike ne travaille pas la présidence. Yango nalobi boye: sikoyo ekomaki ndenge nini chef d'État abengi yo ye moko, mais tu arrives et que bazongisi yo, balobi le rendez-vous a été mal pris? Est-ce que y avait une main noire, moto moko alobaki boyamba José? Nayebi te, nayebi te qu'est-ce qui s'était passé, parce que le président m'a fait venir le samedi parce que na bato oyamba mingi te. Et puis bato bayambaki nga, ta tokovanda wana, tokendaki na papa Heron. Ntango naotombola maboko boye, nazopambola ye, le patron ya télévision 10e rue, papa Héron Ilunga. Que Dieu te bénisse, que Dieu vous bénisse. Nzambe amemo mosika. Papa wana oyo akoyokela nga, amonela nga papa Héron. Bakatanga même contact na papa Héron, je ne cause plus avec lui. Je ne sais pas qui est derrière tout ça, mais Dieu est juste, il connaît mon cœur, il connaît ce que je fais pour le pays. Oyebi, babengani ngai, babimisi ngai, nazoyebisa bango na okende te, fo namona président. Abi: "Y a pas moyen que tu vois le président, il ne reçoit pas, aza na bato kuna." Ngabi: "Il m'a dit de venir le samedi." Nayebi te, ce que président amonanga impoli, parce que abengai ngai et puis ti lelo suite eza te. Ntango mosusu amona ye mosusu na refusa offre asalaki nga. Le président, je vais dire ça à la télé, j'étais là, papa. Le rendez-vous que opesaki ngai, nayaki na ngai, j'étais aussi là, mais babimisa ngai na présidence sans yo oyebake nabimi. Voilà. José Nzita, makambo oloba bien. Bon, moi je voulais savoir pourquoi ozwaki tout ce temps, parce que, qu'on se le dise, à part nzembo na bino boyemba ya Congo uni oyo bozalaki bino nyonso wana, et puis après ozalaki inspiré nga kutu awa na taka oyo, je crois, na nzembo wana ya Faci Beton. Mais oyebisi ngaka espérance, c'était une inspiration divine et oexplika biso, odémontra biso yango. Mais comment ça se fait que okomaki ntina niveau wana, basali nde basali yo bo olobi oyebi moto asalaki yo ndenge wana? Nayebi ye te. Bon, on suppose ntango mosusu baninga na bamusicien. Nayebi te. Mais pourquoi tout ce temps José Nzita akanga monoko? Eza Eh, nakangaki monoko piake ekoti yo mpo nani? makasi be ndenge nini? Nakangaki monoko mpo na nini? Nakangaki monoko, je n'ai pas voulu salir mokonzi ya mboka na ngai. Mais après naye kocomprendre, so nalobi yango te, le président ne saura pas ce qui se passe na CC. Omoni, sikoyo awa nazoloba yango pour éveiller la conscience de mon président, parce que nasi namoni bato mingi bazoloba que autour du président, il y a des gens qui font mal aux gens. Donc bazopermettre te, bakomi lokola baprivatiser mokonzi ya mboka, akomi bien privé na bango. Bandeko, En arrêtez fait, d'appeler, hein, le d'appeler président pas, n'est s'il vous pas votre président seul. Fatshi Beton n'est pas votre président. Fatshi Beton est le président de tous les Congolais. Te, na bato bazosala ke te, bato bazosala ke bato bakotaka na présidence te, bato bazosala ke batiaka bakale mpo bato bamona mokonzi te, baza wana. Bato yango nayebi bango te, mais baza. Il faut que ata oza na rendez-vous na président, bakobloquer yo. Les jours là, j'étais là, j'ai regardé ndeko Israël Mutombo ayambaki ndeko Eliezer, le même problème. Ndeko Eliezer s'inquiète, olobi ke bato baza pembeni na président bazoaider président te. Mpo ani bozobimisaka président mabe? Le président qui est social comme ça, un papa bien comme ça. Oyebi nini? Après makambo wana, tokenda na consultation. Nga nake consultation. Ovanda mpe toke kaka. Te, babengaki ngai, très déçu ya Patrice, merci beaucoup. Atiaki nga na liste ya bamusicien, nakei très déçu, mais nabaki na koloba te, Nzambe kaka aza juge. Papa, toza na consultation boye, le président azoconsulte biso boye na kati ya réunion, bajournaliste bazalaki, bamusicien bazalaki, bapasteur bazalaki. Na suka ya consultation, nayebi te poani président Fatshi alingaka nga boye. Nzambe, pourquoi le président m'aime beaucoup? Yango na bazotiaka mpe donc. Yango omoni ezopesa bato motema mabe. Le président m'aime tellement. Nasilisi, tosilisi nini, kombo nango nini, consultation, le président alinga akita. Nga kutu idée te, namonaka président telemi. Papa José Nzita, mama, nayoka nzoto malili. Nabi: "Excellence." Abi: "Comment vont les bébés?" Nabi: "Les bébés vont bien." Abi: "Bakomi na âge nini?" Ngabi: "3 mois." Abi: "J'attendais bakola moke. Prépare-toi, amène-moi les bébés." Oyebi, banda consultation esila, esali combien de mois ti lelo? Mais eta mosusu okenda te. Limbisa ngai. Okenda te. Nana okotisa ngai, namona babébé. J'ai sujet des gens na présidence, nakomeli komeli bato na présidence, mais nzela eza te ya komona, kotikela babébé, bandoi ya président, bana bamona bandoi na bango, nzela eza te. Banda wana. Ya José, zela, zela, moi je commence à comprendre. Bon, c'est vrai na Le président, oyebi, nayebi te, nasali président Fatshi. Zela nanu ya. Po alinganga boye. Zela nanu, ta mosusu yo mpe obetaki mabe. Ya ndenge nini? Mpo président apambolaki yo mpo osala libala, apamboli yo mpe mpo na bana ya José. Ta mosusu ntongo bapambolaki, okende mbala moko. Non. Yoyebi, Bakongolais ezalaka mwa cope, ntongo bapamboli yo, yo mpo opamboli bato balaki pembeni Yoka na yo. ngai, yaya. Yo bapamboli, okende enveloppe. Non, puis non. balobi bokoya susu te. Non, ndenge non. Soki otuni moto apesaki nga mbongo ya mariage, akoyebi soki j'avais donné une offrande mpo na bango. Omoni, mais ntango baya kobimisa mwana na ngai na hôpital wana, ngai nakutanaki te. Il y avait quelqu'un qui est venu sortir les enfants de l'hôpital. Merci président, merci maman Denise. Moto aye kobimisa bana na l'hôpital ezalaka moto ya présidence, je cite mama Lina Mouvaro. Est-ce que eza baconflit ya peut-être le conflit de compétences? Non. Conflit entre Non, je n'ai pas de problème parce avec que jusqu'à ce jour, il y a encore des missions bakotaka pas chef d'État sans problème. Yango. Il y a des musiciens qui entrent chez le chef d'État. Yango nazoloba, pourquoi pas moi? Parce que ngai lelo président, oyebi ke eloko wana ekota na film, eloko ngai épargne mokonzi na ngai, yango wana bafilme yango ti atelemaki wana, azokita wana, caméra ya RTNC efilmaki, caméra nyonso ezalaki place wana, même bato mosusu bakofilme na telefone bafilmaki yango ti azoloba: "José Nzita, amène les enfants." Eza na baimage. Les enfants bakenda. Nani bakenda te? Mama Shabani kuta koma kotuna nga bi: "Ah, papa José, ti lelo okenda pa mokonzi te?" Nga bi: "Na okota nzela nini?" Ya Patrice atuna nga: "Na okota nzela nini?" Kuna facile. Ah, yaya. So wana frère Mike Kalamba akota kuna facile. Mike ayamba ya telefone te. Ayamba te ndenge wana leki na yo yakotaka kuna. Ayambaka telefone te, mon frère. Oyo nalobi ka tosuka wana, ayambaka telefone te, ayambaka te. Obengi ye mpena. Baboyi. Ayambaka téléphone te. Je ne l'accuse pas, c'est sa façon d'être. Ayambaka difficilement téléphone, donc c'est sa façon. Alors José Nzita, ovandi mpe te, ovandi te. Oyo yo moko olobi bo musique na yo, neuf chansons eza nanu esali même pas baclip, or que bana Nzambe bazoli opambola bango. Mais José Nzita, ovandi te, oye lisusu état de siège. José Nzita. Non, omoni, tu te crées encore. Omoni état de siège oyo, un Congolais digne de son nom, hein? Digne de lui, ntango azomona président na ye atelemi nini, azosala discours, oyebi, ntango président azosala discours wana, moi j'ai pleuré, nazalaki na balarme na miso. Azoloba pasi oyo elekeli bato na biso ya Est, nazoyoka pasi ndenge bandeko na ngai bazokufa. Abi: "Je m'engage dans cette lutte, nakende nango ntina suka." Natali mpena elongi ya président, eza lokola moto azoyoka pasi. Nabi: "Non, nous allons appuyer ses frères." Oye, mpo nalingaka président, c'est un frère chrétien. La Bible dit: si tu veux faire du bien, fais d'abord pour tes frères dans le Seigneur. Nalingaki mingi. Il croit comme moi que Christ est Dieu, il croit comme moi que Jésus-Christ est Seigneur. Nayebi pasteur na ye, nayebi église na ye, c'est mon frère dans le Seigneur. Obi espéra bato baosala berere soki tokosoutenir président Fatshi te, surtout bakese biso bachrétien. Hein? Toyeba yango. Soki président Fatshi afaillir na mission na ye, c'est nous tous chrétiens tofaillir, parce que mokolo azwaki bokonzi, abengaki Yesu na miso na biso nyonso. Abi: «Je ne saurais pas conduire le pays moi-même. Jésus, viens, assis-toi sur le trône, conduis-moi. Nalingi natambola na yo, yo ozala liboso.» Jésus n'échoue jamais. Banda mokolo wana, Jésus azwa contrôle ya mboka oyo. Bon, est ce que Yesu akoéchouer? Oyebi ke bapasteur nde baza boye, il faut basorganiser ata ne fût que une minute ya prière, basala yango na église. Soki église elingi ebima, babi: «Prions pour le président», même pour une minute, parce que c'est notre frère qui est là. Mokolo bakolongola ye, batieli biso soki nani bakotia wana, makambo ekobouleverser. Na omona te bakangi baéglise na bomona te, batie mutu mo wana ndokanga baéglise. Mobutu l'avait fait, hein. Non, mais yaya, nazoyebi so, boyebaka yango. Si on ne protège pas la valeur là, Fatshi oyo aza na kiti wana, oyo frère na biso, église de réveil, bien sûr, notre frère, soki tokosoutenir ye te, nani espérant mokolo ezaki ono régime na ye échoué, hein? Omona biso bachrétien nde tosila valeur na mboka oyo, les gens ne croiront pas. Non, ozoloba plus lokola politicien. Non. Yango peut-être ozocréer. Pas politicien, nazoloba lokola chrétien. Nauti oyebi so nini, eloko esalanga mpasi, nasala nzembo état de siège oyo, mawa nayokaki président azoloba. Ntango alobi bongo, abi bon, asengi, alobi bato ya média, bamusicien, banani, bato ya ndako ya Nzambe, bobondela. Nayoki posa mai ya miso ebima ngai. Nalali na butu, mbala moko na mundu ya troisième, nzembo état de siège ezoya: «Pourquoi c'est calme, pourquoi c'est?» Eh, nzembo ebandi oya yango moko, papapapapa, na bandi okoma yango pampampa, mbala moko studio, nakoti studio, nayembi. Nasalaka yango na mbongo na nga moko te. Nakolela su te, nakolela lisu te. Oyebi nini? Nakolela lisu te mpo nakolela su te. Na révélé eloko oyo ebebisaki nga nakota pa président, et je ne pense plus que cette chose ekorecommencer lisusu, cette erreur, parce que bato bakoyamba nga lelo, bakobanga ngai. Ntango président obake José Nzita ayaka, ntina kozala na porte, moto azoyamba nga, fo abanga, mpo soki asali kaka buzoba oyo esalamaki liboso wana, Fatshi agogole mbaa moko. Mais oui, parce que nabombaki secret yango, tunanga yaya, nabombaki secret mpona préserver bango. Mais naye kocomprendre ke baza, nayebi te, mokili tolingana te. Po nini, bandeko bacongolais? Yo ovandaka na présidence, ngai nawuti na ngai na ndako, ata bapesi ngai 1 million, naye kozwa ngo kaka une fois, nake na ngai, yo olalaka nango wana. Je voulais d'abord savoir, nzembo osalaki ya Congo nouveau, batikala kobenga yo te quand même, balobake: «Non, José Nzita, pour ce que tu as fait pour la nation, mwa enveloppe yango»? Président moto abengaki ngai ye moko. Yango nde abengaki? Alobaki na nga. Yango neti lelo ozozwa te? Nazwa te, nakota te, bakanga ngai, navanda kuna ti 1 heure du matin. Ti kosala boso, nakanisi na kolela. Oyebi, nabima mutu na se. Ngai namoni mutu moko abengaki ya bakota te. Nayebi te, nazokita boye, natuni bango mpena: «Est-ce nabima, nakende?» Babi: «Non, monsieur, sort.» Wana bacalcule totiekele mutu eke ya José. Bon, on va d'abord suivre la chanson État de siège ya José. Bino mpe bosali José Nzita boye po ani, hein? Bon, on suit d'abord État de siège et puis on se retrouve juste après. Bonsoir, il y a José Nzita, c'est Maman Adèle depuis Mont-Ngafula. Tika bato politique, bakobomela biso yo pamba. Je vais prendre deux ou trois messages. Bonsoir, tonton Espérant. Il y a José Nzita aza na kanda, pourquoi? C'est Patrick depuis Mont-Ngafula. Sali Gospel Musique. Il y a José Nzita, akoma politicien. Voilà, il y a José. Non. Ebanda liboso bayeba kolia yo pamba. Ata ekolianga pamba, ça veut dire quoi? Babitika bapoliticien. Non, moi je suis pas politicien. Babitika bango. Nakotika bapoliticien ndenge nini? So bapoliticien bazosala mabe na mboka, biso toza bana Nzambe, c'est nous les pasteurs qui devons prêcher les politiciens. Est-ce que bato basali makambo wana sont des politiciens? Non, na attaqué bapoliticien, nalobi non, nalobi autour du président. Pas tout le monde, mais il y a certains baza wana mpona kosunga mokonzi ya mboka te, bazosala makambo moko, ntango mosusu ezotrahir mpe mokonzi. Ye Joseph, makambo ozosala, osalaka yango période ya Joseph Kabila te po? Pas Joseph Kabila. Président Joseph Kabila azalaka très réservé mpo oyeba makambo azokanisa, eza mwa difficile. Mais président Fatshi aza ouvert. Soki alingi asala likambo, azoyebisa peuple: «Je veux faire ça, soutenez moi, aidez moi ntango moto alobi «soutenez moi», moi je suis population, non, naza mwana Nzambe, je suis chrétien. Ntango alobi «aide ngai», nakotia maboko, nakosalisa ye. Voilà, donc je n'ai jamais entendu ça. Na monoko ya président Kabila, bosalisa ngai. Mais le président est venu, alobi: "Travaillons ensemble, tokende, bosalisa ngai." Yango omoni biso tozo accompagner. Babi ozoloba oza na kanda, pourquoi? Te, naza na kanda te. Yo nde moto ozoloba na ngai makambo oyo ezosala nga mpasi. Ntango ozoloba na ngai naza na mbongo mpo naza yemba nzembo Fatshi Béton, nde ezosala nga mpasi. Te, mais mpo toyebi ya José, toyebi entre nous, soki oyembaki nzembo peut-être na toyebi ke soki oyembaki par exemple na bapays mosusu, lelo ta mosusu ndeko minde mosusu. Et puis c'est ce que je dis, obakisi sous état de siège, bon, nayebi te mpo mwa pake mata lisusu. Non. Yo moko ozolela bamapasa debi baloba ti lelo bamona. Espérant, soki ezalaki mpo na mbongo, mbe ntango mosusu me toyembi te. Moi, j'aime d'abord le président, j'aime le Congo, j'aime ce que le président est en train de faire, j'aime ses pensées, j'aime ses initiatives. Ah, mais initiative moi, il y a bien. Et puis ce que j'aime en lui, tout ce qu'il fait, akotisa Yesu na kati. Tout ce qu'il fait, akotisa Nzambe na kati. Je sens en lui la volonté d'amener le pays vers Jésus. D'amener nazoka kati na ye mwana Nzambe. Ozomona sikoyo nakokanga motema ndenge nini si mon frère dans le Seigneur est en train de faire quelque chose de bon et que nga naza na capacité ya koappuyer ye, nasala yango te, pourquoi? Ozomona teke José okoti makambo tellement trop, ekoma bosangisa yo na carrière na yo moko. Non, carrière na nga, batuna bapasteur bayebisa yo, je suis aux églises. C'est parce que baconcert eza te, c'est parce que bamilieu public bapekisi. Mais aux églises, on va jouer tous les jours. Tobetaka na operdre makambo ya Nzambe ndenge nini? Inspiration ozomona nazoyemba oyo, qui peut t'inspirer des choses comme ça si tu n'as pas Jésus? Babiloko ya bopo ozwa yango, bazwa yango na kisi te, fo ozwa yango na Nzambe. Ce sont des inspirations navandi, monkolo moto apesi nga biloko na oyemba, c'est Dieu. Étape oyo tokomi wana, makambo ozoloba, ozosentir on dirait ke eomema mandat mokonzi ya mboka bien te na ndenge oza. Non, je ne suis pas politicien pour dire des choses comme ça. Je suis optimiste. Oza mosala Nzambe. Oui, naza optimiste. Okoki mpe koprophétise mosu. Tunanga nini? Azalaka na, ezalaka nini, tableau prophétique, écran prophétique. Tunanga yaya. Malheureusement, je suis pas prophète. Naza kaka mosali na Nzambe, musicien chrétien na mboka na ngai. Oyo ngai na oloba, oyo Nzambe apesi ngai, yango na oloba. Oyo Nkolo ayebisi ngai te, na koloba te. Mpo na ngai nazolinga kopesa, napesaka toujours président maboko. Je crois en lui, je sais qu'avec Jésus, il n'échouera pas. Une question m'est venue en tête. Ngai nakomona on dirait ko kidu, hein? Kidu na yo nde ezolelisa yo. Babandi konyonga yo lelo te. Bobanda kosangana awa, banyonga yo. Boyemba soki Congo debout, banyonga yo. Boke kobeta nzembo ngo soki na stade, banyonga yo. Bokezu na président, banyongi yo. Pourquoi tu continues toujours à être là, à répondre Non, et à non, continuer non. et à continuer yango? Espérant, so oza na passion ya motu, nayesaka bandeko, quand tu pries na église moko boye et que tu n'aimes pas ton pasteur, oyeba yango ke lipamboli ya pasteur wana, même si adéclaré yango 100 fois, ezwa yo te. Tu dois commencer par aimer celui que Dieu a placé comme don dans l'église. Bongo ntango akoloba que le Seigneur te bénisse, omona lipamboli ekosimba yo. Tu ne peux pas fréquenter le pays sans aimer le président. Le président, c'est le premier citoyen du pays. Oyebi, en tant que nation, soki ye sonza aotala Congo lokola nation, amonaka moto ya liboso président Tshisekedi. Na nation, na otoloba te ke na nini te. Spirituellement, Dieu voit tout le monde. Mais en tant que nation congolaise, ntango Nzambe aotala nation ya Congo, il voit le président Tshisekedi. Il est notre président. Ye nde leader ya Congo na biso. Ça veut, soki olingaka ye te, eza mpasi mingi mpo ozwa barévélation ya kitoko boye. Il faut commencer par kolinga ye, omona Nzambe akofungola mayele moko ya koyemba mpona kosoutenir ye. Donc moi, j'aime d'abord le pays et j'aime le président, j'aime ce qu'il fait, j'aime ses ambitions. C'est pour cela nazosunga ye. Soki likambo ezali ya koyemba, nazoyemba mpona tia ye. Est ce que lobi so babengi yo, par exemple, ndeko moko asali nzembo mosusu mpona Congo, oke oyemba? Nayemba te, pourquoi? Je suis congolais. Mais liboso bapimelaki yo mbongo peti. Te, oyebi, nazoyebi so espérant, so tolandi ndenge wana, tokosalisa mboka na biso te. Mbongo na tosala nzembo lisusu, mbongo na nga mbongo. Yango na Yango nalobi. Donc oyemba lisusu. L'amour du patrie m'oblige ya okende koyemba kaka. Kaka. Ata bazonyonga yo. Te, esa eloko te. Esa Je eloko sais. te. Oyebi, Dieu est juste. Espérant, nde naza boye, Nzambe aza très juste, ayebi ke nde naza boye, nasali mabe moko te. Nalobi ni mabe mpona président, ni mpona mwasi na ye, ni mpona présidence. Même ata bato oyo bazotia bakale, nalobi wana, je n'ai cité personne. Nalobi autour du président, il y a des gens qui ne sont pas bons et bazosalaka réputation ya président ebima mabe. Ta neti bato babengani nga jour wana, 1 heure du matin, le président ne savait pas. Nayebisi ye: est ce que président ayebi? Mpo soki président ayebi mpenza, lokola ngai azalaki invité na ye, le président n'allait pas permettre nabima bongo sa un autre rendez-vous. Anga yebisa mambo, oyebisa José azonga, aya mokolo tel. Omoni ndenge ezalaki, mais le président n'a rien. Eloko wana esala opasi makasi. Esanga pasi. Ozobandela ngo te. Esanga pasi, mpo bokobimisa nga na présidence ndenge wana te, sambo opesanga mokolo ya kozonga. Ebanda na bima ndenge wana, nazonga mpe te, mpo nayebi soki babimisa nga na motema bana mabe. Mpe bamona mokonzi ya mboka mpe. Babimisa nga na motema mabe, yango nazonga te. Lelo so président Patrice asali nzembo mosusu, oyemba? Nayemba te, mayemba te, mpo nakoyemba ya président na ngai. Mike Kalamba so asali nzembo, oyemba? Nakoyemba, c'est mon frère. Ngai azala motema malamu, nakoyemba na ngai. Oyemba na yo. Nakoyemba epa. Yo mpe so osali nzembo mo esengema na bato ebele, okobenga mpe bango? Te, omoni banzembo, mpo nabengi, nakobenga na nga bato. Omoni problème, nabengi bango te, eza nini? Nzembo oyo, d'abord un, bato so bamoni ozosala nzembo ya mboka, même ata Mike, soko otuni ye, asouffraki na baquestion, hein. Yo ozobenga biso toyemba, kofisa biso nini? Il faut banda koexplikaka bango nyonso mo ndenge eza na tozoyemba mpona. Ye toyokaki Ndre Mbongo. Yokana te, nayebi te. Nga nazoyebi biso. Bapesaki nde yo te. Nazoyebi biso. Yo nde bapesaki yo te. Yoka, nazoyebi biso makambo ayebisaka ngai: "Viens José, vie toyemba, tozosoutenir mokonzi, aopambola biso." J'avais la foi na maloba ayebisaki nga et je suis allé chanter. Na suka mpe, mokolo mokonzi ayembaki biso, nazwaki mpe parti na ngai. J'avoue ça devant la télé. Ozwaki mwa eloko? Nazwaki, bato nyonso bazwaki. Wana esali yo bien? Oui, bien sûr. To continue. Bien sûr. Balobi zela, bakana ezoya liboso. Te, mais soki moto akaniselaki nga mabe nde pasi pasi, parce que mokonzi ya mboka alingaka ngai. Ngai en tout cas, to boyebisi ngai alingaka ngai te, na koboya, parce que makambo oyo asali ngai mpe ndenge abengai ngai na milia ya bato ebele bongo, nayemba te ti na conférence, na consultation, il cite mon nom comme ça, il m'appelle. Ah te, ça c'est une alliance. J'ai une alliance avec le président. Monga nazo bango eza sikoyo, bato nde bazolinga kocasser cette alliance. Bamona ndenge aolinga frère José mingi boye, aoya koresponsabiliser mosala moko boye, akokomisa penepene. Non, non, totia bakale, bablocage. Nayebi neti nga nayebi moke, nayebi ke vieux José abwakisanga mpo depuis akota na présidence. Te, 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 nga aza na présidence te. Yango obwakisa ngai. Bato kuma kobenganga mwana liboso ya mama Denise, yango. Toyebi ke yo ozalaka tiko take kote kuna. Sincèrement, na nkombo ya Yesu, naza motema malamu. Osenga ata audience pa mama Denise, alobelo pa papa. Non, mare azalaki na problème wana te. Mare kosenga audience pa na ye, nakoka kosala yango autrement. Mais talaka, papa na bino ya ndako ayebisi yo ke Espérant nde oza wana, na olala sikoyo te, avant nalala yaka, naza namemeli yo bombo. Espérant moni pongi osila yo, olala te, olala nimbi, olamuki mpo oyebi ke papa ayebisaki avo olala, osala nini, okota kuna ozwa bombo na yo. C'est ce que moi j'attendais. Nakomaki motuka ya boye, naozela mokolo nini, mokolo nini. E mokolo ayebisaki nga: "Viens le samedi", c'était pour moi la joie. J'ai fait la prière avec ma femme, tobondeli na chambre na mwasi na ngai, tokende, nakende zwa cadeau na nga. Nakoma kuna boye, babimisaka na 1h45 sana mona, nazonga na kolela. Espérant, nabimisa ye mai ya miso. Nzambe aotala ngai. Espérant, na nkombo ya Yesu, nalelaki mai ya miso pene. Ah, yo osaka na mokonzi ya mboka abenga yo, mokonzi ya mboka abenga yo, ayebisa yo oyaka. Banda na botama, mokonzi ya mboka ozala mpe apesaki lar na mais baprotocole barécupéré. Nayebi te, nayebi te. Ngai nazoyebisa bino, je ne connais rien de tout ça. Bapesaki bate mbongo transport te? Te, soki mbongo ya transport te, moto akabelaki nga mbongo ya transport, conseiller Hero Ilunga. Transport ozwaki te? Conseiller Hero Ilunga, Nzambe apambola yo. Ah, conseiller Hero, conseiller Hero. Ye te nde ozonga makolo. Akabela nga 100 $. Amoni nga pena na mai ya misu, abi na ngai: "Zwa 100 $, zonga." Nazongi na ndako, na présente mwasi na ngai 100 $, abi: "Tala, moto apesi biso yango, conseiller Hero." José, tosilisi message eza nini? État de siège, mais obosani no album anta biso tozela. Non, album ezoya, bandeko. Album, bato bayeba yango, mpo eya, il faut mbongo. Tout ce que nous faisons, baalbum tosalaka wana, ça demande de l'argent. Et biso toza so na baproducteur te na Kisasa. Tokóma kosala yango na ba efforts perso. Neti ngai, soki eta nani, Fatshi Béton efutaki ngai, mbe lelo baclip wana nyonso mbesi esila. Eza nake komande na présidence te, nayembaki nde nzembo. Nzembo wana epamboli ngai. Je ne vis que de na nzembo. Naza mosala mosusu nasalaka te. Siko mosala oyo ya ngai. Epambolanga ndeni bino bolingi? Il faut kaka nayemba banzembo ya Nzambe ya église mpo epambolanga? Non, même nzembo ya président ekopambolanga, même nzembo ya mboka ekopambola ngai. Voilà sikoyo source pene emonani oyo ngai nakopambwama na ngai, mais les gens m'ont bloqué la. Sobeta ya machine aussi, sa baclip na yo, baclip na ngai ngeke sila. Promotion. Promotion na ngai ngeke sila et puis oke mpe kopema nano, ata na madame, ata na Afrique du Sud. Yango. Okozwa mwa mopepe. Nakanisaki yango. Bino faci be botika basala ya José boye, bosala boye te ya José babengo ndeni. Nazopambola bandeko nyonso bolandi biso. Vraiment, émission ya lelo ezalaki kaka toloba. Soki nalobi mabe, bolimbisa ngai, mais soki nalobi malamu, bobondela mpo na ngai, parce que omoni naza ndeko na bino. Tout ce que nous faisons ici, c'est pour notre nation. Et lelo soki moko ya bato mosusu bakomi komimona baza plus congolais ke biso, bato mosusu bazomona bakomi privatiser président, akomi ya bango moko, ekomosala mpasi. Le président n'est pas pour quelque part, le président est pour la nation. Il est aussi mon président. Voilà, donc yango nde likambo nga loba. Donc oyo nyonso ayoki ngai, soki nalobi mabe, bolimbisa, et soki nalobi malamu, bo encourage ngai. Numéro na ngai yango ya WhatsApp: 081 686 72 et 52, 081 686 72 52, numéro na ngai yango wana. Sincèrement, bandeko na ngai, ça fait très mal. Et si tu as quelqu'un qui t'a promis et bato mosusu bapekisi yo lipamboli, esalaka mpasi. Boyeba yango nde toza na mboka na biso. Quand un président t'appelle, esepelisaka na bafamille na biso, na mwasi na ngai, na bana na ngai bakosepela bike non, topambwami. C'est ce que nous voulons. Tant tobondelaka Nzambe, komisanga monene, matianga na cour des grands, fais-moi asseoir avec les grands. Baprière wana nasala yango te na église. Tout le monde na bapasteur bozotala nga, tosala yango. La Bible dit: voici mon serviteur prospérera, il montera, il sera élevé très haut. Le très haut là, et ça, mon copain à présidence. Quand on t'appelle pas ma président, c'est que Dieu t'a honoré à respecter mosala na yo. Mais s'il y a des gens qui ne veulent pas que bato bazala honoré ndenge wana, sincèrement, ça va faire très mal. Voilà. Merci à José Toté Malabiso. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Ya José a parlé avec son cœur. Hein? Il ne mâche pas des mots, mais il reste cohérent par rapport à ce qu'il dit. Amen. Tolingana ba Congolais et après na bolamu na biso nyonso pour que mboka pe etombwama. Hein? Alors, vous allez suivre cette émission rediffusion samedi à 15h10. Ngai nakutana na bino jeudi prochain na ba invité mosusu. Pardon. Hein? Bato natangi message te, ba appel mosusu. Faki totika ya José aloba, hein? Voilà. Ye moko asenga respirant lelo toloba nano. Mbala nsima ntango akoya lisusu. Wana nde Comme ça, kozala ba question. Ah, wana sikoyo kozala Tosola. bozotuna to répondre. Mais eloko bako retenir, je ne suis pas politicien. Non. Naza na baambition politique Comme pe moto te. yo mokambo politique. Naza mpe na baambition politique te. Mais soki Nzambe arévéler ngai eloko ya mboka na ngai, nakoyemba mpo na kobikisa bato. E lelo nazoyebi so bato nakoma babengi ngai Beni, Butembo, bamama mosusu babengaka, bazolela: "Papa José, Mungu akubariki sana." Oyebi bamama nde bazopambola ngai, esala nga bien. Na Beni bazopambola ngai. Donc ata yo osepeli na nzembo te, moyeba bato ya Beni basepeli na ngai. Voilà, merci moi et papa José Nzita, tolobi na bino bye bye. Bye.